Mais Bana Poto, Bana partout dans le monde. Ne vous trompez pas d'adresse. Celle site ya mikolo yo baza sérieux, baza sir na makambazo ba pesa le kutate za ba vérité. Kokonga na te, kokonga ngomba te. Ezaka site moko. Image ya Congo. Point. Et pas il y a la patronne. Hein? Babi, la patronne. Yvonne Nyandabo. Yokala Congo. Donc, ba kombo mususu wezaka soko yoki yango bo santineti ba ofinga yo. Mais yé, et ça m'a plaisir ya kokota na site no découvrir ba merveille dans la carte. Aux en Afrique du Sud, aux en Égypte, aux en Mali, aux en Tunisie, aux en Londres, aux en Belgique. En tout cas, tika ibiso ok, ma solo ya bien. Donc, image ya Congo avec moi si ambingala patron na ngai yo na paye bisibino, bo pianga confiance. Pour me saluer au sami kono qui s'attara bino so bondimi yango pour la production na bino oh nanga ki film moko boye oh théâtre moko boye équipe à makasi na Congo équipe à makasi na masola net mikolo to samba te pour ça tranquille équipe à makasi pendant la Congo mikolo donc bo pia biso confiance soko za na matanga benga biso to kende au anniversaire benga biso to kozala oh te bo sala visite moko na mona mama kala na to relaxer mama bino mona kala oh ndenge nini Congo mikolo yako benga biso donc benga biso na numéro na biso wana au rejoindre information nyonso soki to tongo na net te au rejoindre na numéro na biso 00 243 89 51 11 999 numéro ya ngwana bi numéro moko ka gratuit abasango ya paroisse na biso poto de la maman Sophie batekila azalaki moto ya kimia bopeto makambo na ye mpe nyonso eleki na kimia na bopeto merci mingi naseli merci napesi lobo babanda kiotala ngai bakomaki koloba na konfese mpo bapasi elekaki ngai balobaki ezali etumbu ya zambe
Papa
Même en Béa, des babas, qui est là, on n'a pas même à Pouna, il y a bien clair, les gens viennent seulement se manifester sur l'Internet. On a qui va l'image de la Sagio, il y a la finité de la Macapolica, il y a la cavote, mais. Non, non. Toi. Chère famille, nous sommes arrivés à la dernière demeure de notre chère maman Sophie. C'est ici que vous viendrez visiter sa dernière demeure physique dans les quartiers Polaris. Maintenant, nous allons confier son corps à la terre. Nous ferons d'abord la descente et ensuite la parole sera accordée à la famille pour un dernier mot, ou à un pasteur, ou à quelqu'un inspiré pour une courte prière. Une fois descendu dans le caveau ici, on n'y met que des fleurs naturelles en signe de revoir, et pas de fleurs plastiques ou synthétiques.
ni des vieilles habits dans les caveaux. C'est pour la conservation du cercueil et de son corps. Et les fleurs plastiques que vous avez amenées serviront pour embellir la tombe. On les mettra au-dessus de la dalle et quand la dalle sera sèche, après quelques jours, comme vous voyez par détaillé. Merci. Et maintenant, nous allons faire la descente et ensuite, la parole sera accordée à la famille pour un dernier mot. Éventuellement, une courte prière. Équipe, attention. C'est le chemin de tout le monde. On remercie les Sultambe. Voilà qui a dit ça. Pour la Mogout. Pour la Coco, pour la Mira. Nous avons des émissions dans la République. Wakawa na mama. Papa, ça va car il a fait. Papa. Bana poto, bana partout dans le monde. Ne vous trompez pas d'adresse. Celle site ya mikolo yo baza sérieux, baza sir na makambazo ba pesa le kutate za ba vérité. Kokonga na te, kokonga ngomba te. Ezaka site moko. Image ya Congo. Point. Et pas il y a la patronne. Hein? Babi, la patronne. Yvonne Niandabu. Yokala na Kombo. Donc, ba kombo mususu wezaka soko yoki yango bo santineti ba ofinga yo. Mais yé, et ça m'a plaisir ya okota na site no découvrir ba merveille dans la carte. Aux en Afrique du Sud, aux en Égypte, aux en Mali, aux en Tunisie, aux en Londres, aux en Belgique. En tout cas, tika na ibiso ok, ma solo ya bien. Donc, image ya Congo avec moi si ambingala patron na ngai yo na paye bisibino, bo pianga confiance. Pour musalo to sami kona ki sasatara bino yo so bondimi yango pour la production na bino
oh nangaki film moko boye o théâtre moko boye équipe makasi na Congo équipe makasi na masola net mikolo to samba te poto za tranquille équipe makasi penza na Congo mikolo donc bokia biso confiance soko za na matanga benga biso tokende au anniversaire benga biso tokozala o te bosala visite moko na mona mama kala na tokolakisa mama bino mona kala o ndenge nini Congo mikolo yako benga biso donc benga biso na numéro na biso wana o rejoindre information nyonso soki totango na net te o rejoindre na numéro na biso 00 243 89 51 11 999 numéro ya ngwana bi numéro moko kaka. Bana poto, bana partout dans le monde. Ne vous trompez pas d'adresse. Celle site ya mikolo yo baza sérieux, baza sir na makambazo ba pesa le kutate za ba vérité. Kokonga na te, kokonga te. Ezaka site moko. Image ya Congo. Point. Et pas il y a la patronne. Hein? Babi, la patronne Yvonne Nyandabu. Yokala Kombo. Donc, ba kombo mususu wezaka soko yoki yango bo senti neti ba ofinga yo. Mais yé, et ça m'a plaisir ya rencontre na site no découvrir da merveille en carte. Aux en Afrique du Sud, aux en Égypte, aux en Mali, aux en Tunisie, aux en Londres, aux en Belgique. En tout cas, tika biso ok, ma solo ya bien donc image ya Congo avec moi si ambingala patron na ngai yo na paye bisibino, bo pianga confiance pour musalo to sa mikolo ki sasa tara bino so bondimi yango pour la production na bino. Oh nangaki film moko boye o théâtre moko boye équipe makasi na Congo équipe makasi na masola net mikolo to samba te poto za tranquille équipe makasi penza na Congo mikolo donc bo pia biso confiance soko za na matanga benga biso tokende au anniversaire benga biso tokozala o te bosala visite moko na mona mama kala na tokolakisa mama bino mona kala o ndenge nini Congo mikolo yako benga biso donc benga biso na numéro na biso wana o rejoindre information nyonso soki totango na net te o rejoindre na numéro na biso 00 243 89 51 11 999 numéro ya ngwana bi numéro moko